Au bois le carburant église et peli yona bandimi bosuka pasteur Denis Messi to tangi pena kombo tika biso kimia Jésus le nyo sa boulot nous meto pouvoir ko nzambe te poser escroc ba fali wana to tanga ba wera ba jibe ba kofi ba ngotu wana baza ba musicien profane ba musicien religieux te alanda ba matu Samuel ceux qui kuna ba musuku voilà ba mo kuna ba musuku ba bimisa ba mita kala na ba TV analyse à cause ya ngwana yazo ya côté na biso ndeni akosambwa sans pitié nga kutu dona kuyera obikate ba musu ba yaka na ba misem ki akofinga ne Jésus de Niot occupé te ko to pese gaz mais yé pena to tala e pena to tala e makambo so to na parquet ne se o minga na mona ila clair na parquet na yo mo jijo ebite ke to mona na TV bakangi ya skoke bato pe na biso tika ba musique na biso kimia po to bona biso to attaquer na ba sens tout to yo boire le pétrole na église to boire le bidon mais là ya fille ya carburant l'église eziki voilà pour ba fana ba Jésus de Nion sona baza mordant balinga mambwana te donc ba roya ko boire le carburant église epeli yo na bandimi bosuka on dirait aligné sous bible te viens viens on dirait aligné sous bible te pour ba benga biso bato satana comment yokota mamna biso pour biso tanto ke na mambo banzambe kuna to tchaka lisu te o lor mbongo asali boy etala ka biso te to tala la biso poso mekika e yoku nta satana siko comment yé mundu baza ba leader d'opinion makambo nzambe vie peno tiki kuna o to kutana en prison escroquerie obi ke vient na kabila moi sozi azara na ye balia rabat bala oh to ye bien o kamwani ni Audrey to tala on na TV tenga na tala on information ba bimisa pena vie rénové esco ce sont des frappeurs basali l'église ba frappeurs basala ba que dollar et sala maraté ba tout on comprenait que dollar et sala maraté linga mamba dollar no kangayo mutu tuna moi mkebi que dollar le kuta et sala maraté donc le ba dollar et sala maraté ba kota na G basala l'église bazo escroquer ba mère ba lar ba chombo ba or ba bijoux kei maman na bisio désolé non biso ba kota tina politique bazo faire ça ba faux prophétie pour te yo comme ministre comme tu dis pour pesier OK yangote on comprend si ko tiki kuna oyeli biso vie conseil gratuit pour mabe ba fali ba ferry ba wera ba VJB ya biso tika biso to sa musique na biso zala na bible biso ngana biso bible te ngana tanga nga psom na bible nane lo musu na simba na bible te ba Jean ba Luc na yaka na te ngana yaka na pisom azana no envie we rason to bi ki asala ebele abeta ba stade atondi sa beta ba double zénith to bi ka sa mambo ebele mais pona oloba ke we ra asili ba popona pe on dirait zo déranger pe surtout ba fan ya we rason et puis bino bana o bozara pe pembeni ya we ra si ye aza yeske ye asa te ya na zénith mais pas tondi ça bien tondi ça ba stade atondi ça ba stade abi atondi ça ba stade abi donc kutu nde ezana donc kota stade kutu bo poussa na tepo ata lelo soranga lelo le ba oyate lelo ba oyate lelo ba oyate lelo ba oyate lelo ba oyate vema kala wana to ba ibaki ta escroc lelo ba oyate lelo ba tutu ba yebi donc mutu to zo ya na bi gazo pa escroc frapper on est sur vérité to ba frapper sans saut on comprend pour frapper bazala dollar ouais que na dollar so salon bakangi yo so OK so kwela ce que ya sans so ba une église ba lia mesko e bima na poisa donc muta ko ya za tataka na nzondo TV na ba cameraman na ba travailler ba sala nzondo abi pe tindi pe ba warrior ba ke ko s'abonner ba za plus de 5 millions ba s'abonner ba ceux qui banani ba wangila ba wangila ba warrior ba wangila na bi ba nani mo ba fan mo ba za kunde ya wangila petit na mo mbaba wera aluka nde bandimi bazonga na église na ye atika biso bandimi bakima bazaka sute atika na nzondo TV Jésus alaka na nzondo TV bandimi ba sute banda kotaka prison wana bandimi bakima parce que luka ampleur auto ke ko s'incliner pas pasteur monga na bina ba pasteur te pour na ngana na église mingi te akene ko s'incliner pas pasteur moi tchelo boko a se repentir c'est quoi se repentir ngonde pour na biso abanda siko banda zero ine ngazana bandisi ka fala banana mbunda cha rideau so seke église abatola kitoko baboya te faut cha pena rideau wana pena bakoma we ranson en concert na banzimbo ba musiciens za na kati featuring Amati de Gaulle na Jésus de Nyons eza na kati et puis na ba ancien ya wenge musique maison mère baza pe na kati ka dynastie après na harmonie disque urbaine ya Jésus de Nyons mais na dynastie est-ce que tu ba rumba trap na harmonie est-ce que tu ba chanson urbaine
il y a Jésus de Nuance kuna eza yemo na ba featuring na ba libanda mais ouais il est pas comme na ba featuring alandika fali ça là déjà featuring banda kala to lobela nde featuring comme clété ke ya onde musique non bon velomba sala ka featuring ya bataba ya sala featuring na ba Michael te velomba ba beta musique na ba vena so batabule ba sala featuring pour série na Michael ba sala featuring te donc eza musique eza ka featuring te musique eza beta nde ba yo ka c'est tout donc bino featuring on est dérangeant bino je sens ça bisoté featuring est dérangeant te mais dérangeant ceux qui mutako comme ça on des clés ya on des dérangeant et comment tu dis mais featuring j'ai fait non ya ngoté Jésus de Nuance auto mbayi sentiment inachevé éternel m'a compris j'ai toujours bien passé ton bien-être bonheur avant les miens regarde-moi maintenant sans featuring et continue à trace urbaine et à mbouyer mokili est-ce que ça y a featuring Congo Glody Diasiga la mignonne la mignonne Tracy Mbelenga bro Tracy Mbelenga bro kata Esposo mona esposo yoka Pomade awa toza yamani kole malonga Moi si azana kibombi ni shima oya kanisi Singapore vraiment mane bino azai ya kotonda azana 3 chambres salon cuisine na salle de bain ndeko mwasi pe ya mobali na Europe Afrique Amérique Asie ti na Océanie lamuka na pongi tika masolo ya balabala mama Nicole Malonda apesi makambo pomade awa toza portion magique faite à base de plantes naturelles et pomade awa toza epesi solution mpona masolo ya kovandisa tai ya bamama volant hydraulique oyo epesaka deuxième regard pomade awa toza ezotondisa tolo ya bamama avec souplicité veut dire oza sambanda pomade awa toza ezopesa vitesse na grossissement ya partie intime ya bapapa neti na film une seule référence somba portion magique na yo pe naturel na www.awatoza.store keba na basite ya pirate bazolanda bazoluka bayiba meluvunu na bawu pomade awatoza esangisi mundele na moindo. Merci ma darling merci ma darling awa toza na awa toza bamama basepeli bapapa basepeli yaga manikole yaga manikole na bakola vraiment il est drôle ce garçon chérie faut suivre de Master Beat. mais pourquoi tu Finis la réveillée. Tu ne vaux rien, tu ne fais rien, sors de chez moi. Bima! je suis ton mec. Yo! Mais pourquoi vous rigolez? Mais pas que je t'avais demandé de partir. Qu'est-ce que tu fais ici? Qu'est-ce que tu fais ici? Chérie, hier tu disais, tu donnais des éloges. Mais c'est toi qui as fini toutes mes forces, chérie. Allez, je suis là. Tu ne vaux rien. Je vous envie. Je vous envie. Mon amour. Chérie. Oh, mon ami. Voisin. Mais voisin, entre nous soit dit, mais nyonso na mona kuna mwasi na yo ya munene bolekaka pourtant yo za nzoto mike, excusez-moi, bolekaka toujours en harmonie, boza koseka menga mwasi na nga quelque soit munene na nga awuti kobenga na ngai libanda. Je sais pas, c'est quoi ton secret? Mon secret n'est pas vraiment un secret. C'est un secret de Polichinelle. Contrôle technique. Oh, contrôle technique. Contrôle technique. Oh, bah tiens, on a mis tout kayango. Contrôle technique fait à base de plantes naturelles, moringa, tangawisi,
et aloe vera. Contrôle technique et bon ici les bananes. Bonjour, bonsoir fidèles de Lengia Congo. Bienvenue dans votre émission qui est présentée par la vôtre Audrey Luzolo, la battante, la 3 fois sucrée Nabino Yeyo. Merci à tous nos abonnés. Merci à Tracy Mbelenga Pro. Merci à Glody Diasuka, la mignonne. Merci à Jonas Kalambayi, à Patrick Lubané, le ministre de Montréal. Kelly Ngolé, la motema Patrick Amissi, Grand H, na Montréal, Luana, Salam Nabino, Babonane, on dirait que janvier na merci à Papi Chic, merci à la Bello de Paris, merci à pourquoi pas toutes les personnes qui sont là pour me suivre. Audrey Luzolo la battante. Lelo na elibino actualité en fait. Elenga Congo, je vous ai toujours dit c'est une chaîne d'actualité. Donc to la rabino toujours mambasika. Biso lingate mamunano e demo de bon to yanango. Aujourd'hui, je reçois pour vous quelqu'un de très important que vous connaissez aussi. Lui, il évolue auprès du groupe Jet Set de Ferrego, là, le padre Jésus de Nyans. Donc voilà, il est aux années de Gaulle. Tokomeko sola vraiment marambo belé actualité internet et indi. Marambo belé to sola nae. Donc non sono lo bango dans sommaire mais au moins boza la kaka branché scotché bo mona déjà que yé à lobaka. Donc yé vraiment ta bo fingi bo tongi bo lobby n'importe quoi yé à lobaka. Aboya no kufa maram na mtema. Bonjour de Gaulle. Bonjour Audrey. Santé pepele Tracy Mbelenga Pro donc qui te retrouve ce bozali vraiment ba merveille na ba tutu ba Olanda biso na ba fan tout ya Elengia Congo donc vraiment qui te retrouve na yebi ke ba tutu ba ya Dede Armani na Suisse ponga mikono boaka bato akala bato ba papa ba boaka nga mikolo le ba eshenga ba ya Dede Armani to na Berike Kenzo donc bango pena ba mbote belé ba Bera do Prince des Amunda les maîtres de votre maître ba mbote belé sika bozali donc c'est ça quoi. Voilà, merci beaucoup. Actualité au Yebi Internet et Hindi veut dire biso sto comprendre. To yebi ke no bandana wana parce que wana ezaki le refona ke no suka mena bandana wana. Le 13 le 14 février Côte d'Ivoire. Puis c'est la biso na masolo wana. Le 13 le 14 les 12 les 12 les 13. Les 12 tous na Sofitel hôtel dans Ivoire na Côte d'Ivoire na Abidjan. Les 13 on a parlé de la culture na Abidjan. OK, donc yo po ozala. Ouais, ngala ozala deuxième voix emblématique ya mouvement. Mati de Gaulle le professeur wa Pierre bon cours. Ya mama koyemba deuxième voix. Na Congo pour le moment à part Masanga la na Olivier la maison mais azana moi batan ebele to qui était. Mais Olivier, na banga Kombo. Na ebike Olivier aza sous la maison mais t'as comment déjà pas hérité éviter hein Olivier excuse na ebi aza déjà pas héritier Watanabe. Mais malgré quelques disques azaki absent mais na ebike c'est aza soda. Par rapport à bateau yo ngaso nazo yemba nazo yoka na yoka appelé Olivier donc appelé moi Rizé moi mutu baza pe moi belé yoka appelé Serge Mabiala po ndie boza ko bango baza ba bato biso to yo totali basali pe moi nzela na bango biso pe total la bango mais to sa mingi ba via kala to yoka ba via na biso ba jenga ka ba via na biso ba kinkesere mele ba redi amisi ba via ma dilu to lo baka bato akala basali sika biso bato ba biso ba yo mais ba Serge Mabiala basali biso to za pe na terrain de Olivier na yoka kepe par rapport à Barizé bandeza c'est bon. OK, merci. Bozo préparé déjà concert wana parce qu'on dirait jusqu'à là bo ça il a maquillé l'été ba pub ezate ba tout bazana ba tout vraiment o eza que il faut baza peu informer ba et bien oté hein pour eza plus bisonné ba ta média on dirait to est bien est-ce que bozo préparé en déjà bon tozo banda préparation déjà mardi to banda préparation Jésus de Nyans akendaki Europe Lobby donc à quel point finaliser ba contrat musu soit si ça va featuring na yé à ça quelques clips et puis na banser ya unge musique à maison mais ba travailler ensemble comme ça to kutani na Côte d'Ivoire après to ekini mais biso to longo automati c'est ça le programme ezana mais makamno c'est déjà en marche publicité zali déjà kuna makambuto eza mambo ya kitoko. Voilà Maramboza Kitoko, mais eloko yebangi sangai, hein Christian Luko ki poto na poto. Ah, eloko zo bangi sangai, binomo bomoni fali a uti kuna. Est-ce que mi tema ya bagolo ezaka bu bo ezan lobana no bino bozo préparer ngo comment bo ça la mieux que fali parce que moni ba concert fali a beti ba 1 million. Bino déjà droit d'entrée à combien? Bon, ngana bino droit d'entrée puisque naza fante. Ba fan ba mo baza kuna ba mo na publicité zoleka
babi de faire robeta autant. Donc bango baza kuna na Côte d'Ivoire de bayebi ngana zaka produit na oyaka ko sala boulot, c'est tout. Okay. Voilà. Et bozo préparant comment déjà boza na ba spectacle aussi bo préparer bo robete la banka banzembo kala ou bien boko ça peut moi makambo album masika déjà op ça peut comme album pour ba fan ya faire rigola ba yo. Dynastie za déjà nzela to imbarda dynastie disque on eza disque version rumba ya Jésus de Nuance et za entre Jésus de Nuance na ba musicien na ye na banzembo ba musicien za na kati featuring Amati de Gaulle na Jésus de Nuance et za na kati et puis na ba ancien ya wenge musique à maison mère bazape na katika ya dynastie après na harmonie disque urbaine ya Jésus de Nuance mais na dynastie est-ce que tu ba rumba trap na harmonie est-ce que tu ba chanson urbaine ya Jésus de Nuance kuna eza yemo na ba featuring ne ya bato libanda mais ouais yé pas comme na ba featuring alandika fali ça la déjà featuring banda kala to lobela nde featuring comme clété ke yango nde musique non bon velomba sala featuring ya bato ba sala featuring na ba Michael te velo mo ba beta musique na ba na so ba tabulé ba sala featuring pour série na Michael ba sala featuring te donc eza musique eza ka featuring te musique eza beta nde ba yo ka c'est tout donc bino featuring on dérangera bino je sens ça bisoté featuring dérangera te mais dérangera ceux qui mutako comme ça on des clés ya on des dérangaka et comment te ya mais featuring j'ai fait non ya ngoté Jésus de Nuance auto mbayi sentiment inachevé, éternel m'a compris, j'ai toujours bien passé, ton bien-être et bonheur avant les miens, regarde-moi maintenant. Sans featuring, et continue à trace urbaine et à mouiller mon kili. Est-ce que ça a featuring? Et ça fait chanson urbaine. Voilà Dani Chando le chinois congolais le numéro 1 à Bango donc yoka makambo de Gaulle bozo mona bino mon place de Gaulle à Kenda ananga ezanga ité donc boka vraiment Odilon Mampuya exemple à suivre Nixon boutique bota la place de Gaulle à Kenda ananga de Gaulle est-ce que bike mikolo va featuring wana mingi batu fali na repesa exemple à fali azo salango parce que à se faire découvrir pe na ba communauté nyonso baye et puis ezapé payant quand même ezapé na avantage artiste donc bino tisiko bozaka na bocheka na mutu na bino ke featuring yango musique ité c'est ça parce que yebi ke fali pa beta pa nzemba rumba featuring eza échange culturel nga na yembi na Tanzanie ba fan na Tanzanie wana ba yebi de Gaulle pe mais nga moko pe na ko sala effort na koti na Tanzanie pour nzembo za na frontière te ne to bete regarde-moi na ekei partout to moni ba star international ba poster nzembo wana ba apprécier qui c'est ça voilà pour featuring eza mabete mais qui za la clété que sans featuring c'est musique ezate non musique eza musique donc surtout beta rumba na so propulsant OK na de loin c'est tout. Et ça a des featuring de makambo non featuring feinté ngana boyi et puis Jésus de Nuance à boya featuring eza feinté mais featuring eko salo les échanges culturels c'est tout eko propulser yo kutanete na américain mais yo moko poko koma voilà. Voilà, Cécile Makambo Motema ya Germain Tamboué bambote na bino bisika bozwami na moni bongo boutique na bino pe ezo évoluer kitoko na biki na oleka na ozwa biloko donc kenda bongo de Gaulle problème na bino eza nini na maître Gims et Yindi koto maître Gims donc bino fait bolingi bo personnaliser maître Gims ça comme ya faire rigola donc ndenga kendaki na podium ya fali mitema na bino e baby et ça la rumeur en internet expliquez biso na likambo ozu ango ya nini non to ça na zuata maître Gims aza congolais ya ba congolais nyonso mutu to aza congolais et puis mutu to aza africain maître Gims aza yaye donc biso vraiment makambo na zala ngote batunde ba linga ba comme sango ke ba linga personnaliser hein donc c'est pas nous biso tous un objectif na biso na Jésus de Nuance batongo ba personnaliser banane pour bino nde bo na kata ba histoire wana bango ba yebi bato ba linga personnaliser Jésus de Nuance ba linga personnaliser maître Gims Jésus de Nuance jamais personnaliser maître Gims ayebi ke ala makambo sala na maître Gims c'est tout. Mais on dit babi que producteur ya fait répé annuler ne ba contrat annuler na ba abominer ba relation avec na on peut na mettre Gims par rapport à la situation na yo au courant na ngote non ngala yebi ngote eza bongote on eza bongote expliquer biso ka c'est andé kasi on a biso que eza ba rimer to zela suka harmonie to mona harmonie ko bima
wana makambo wana nde kopesa sikoyo ke de Gaulle akosaki de Gaulle aki escroc voilà yango. Merci tomoni basala nzambe pe bakoti makambo yango. Pasteur Denis Lesi akoti pe makambo yango alobi le 18 soki otiaki ka libaya le 18 et que raté c'est que musique nao et donc okufi osili libela enterré. Ah bon. Siko yé pas asala ki allusion la fait rigola alobi pe que non fait rigola beti pe musique pe yokanité. C'est que yé on dirait aligné sous bibliothèque viens. Viens on dirait aligné sous bibliothèque. Pour ba benga biso bato satana. Comment yokota mamna biso? Po biso tanto ke na mambo banzambe kuna to tiaka lisu te o lor mbongo asali boy etala biso te to tala na miso poso ko mekika yoko nta satana. Siko comment yé mungu baza ba leader d'opinion ya makambo nzambe. Vie peno tiki kuna otokuta na prison escroquerie. Obi ke viana na kabila mwa sozi azara na ye baliaka bat bala. Oh toye biango kamwa nini Audrey totala on na TV. Tenga na tala on information ba bimisa pena vie Renault Vesco. Obi ke ce sont des frappeurs basali l'église. Ba frappeurs ou basala ba bi ke dollar et sala maraté. Ba tout comprendre que dollar et sala maraté. So elinga mamba dollar no kangayo. OK. Mutu tuna mwa mkebi ke dollar alukuta et sala maraté. Donc loka ba bi dollar et sala maraté ba kota na G basala l'église. Bazo escroquer ba mère ba lar ba chombo ba or ba bijoux kei maman na bisio désolé. Non biso ba kota tina politique bazo fesa ba faux prophétie pour te yo comme ministre comment tu dis pour pesier. OK yangote. On comprend. Si ko tiki kuna oyeli biso ve conseil gratuit pour mabe ba fali ba ferry ba wera ba VJB ya biso tika biso to sa musique na biso zala na bible biso ngana biso bible te ngana tanga nga psom na bible nane lo msu na simba na bible te ba Jean ba Luc na yaka langa te ngala ngana na pisom de Gaulle na katio ya lobi ke aobima wana te parce que azala posa ba mpate. Donc bino entre bino na bango bozaka batu moko parce que bango bazana besoin na bino pe bozana besoin na bango siko ba kotika bino ndenge nini po biso soza mokila nzambe ya s'intéresser na makambo ngabia kotinga mabino tina suka aluka ne bandimi bazonga na église na ye atika biso bandimba kima bazaka sute atika la na Nzondo TV Jésus alaka na Nzondo TV bandimi ba sute banda kotaka prison na bandimi bakima sikozo luka ampleur auto ke ko s'incliner pas pasteur monga na bina ba pasteur te pona ke ndana ba église mingi te akene ko s'incliner pas pasteur moi chelo boko a se repentir siko se repentir ngonde pona biso banda siko banda zero ine ngazana bandisi ka fala banana mbunda cha rideau so sa église abatola kitoko bat boyate faut cha pena rideau wana pena ba koma we ranson en concert we ba riba wana ba banderole wana donc ya ona mo mbunda na mo to mondimi voilà nde mambo ko simba mais ce total peut bien loba ina ka vérité de Gaulle pour afinga ki na yete il est déjà nguye kima onction kenda ye onction ngwazu ape bandi osala so mambo na ba analyse ona sala ba onction na zongo wapi azuka la date wana nga profiter na ngweza ki non ka date moko normal nzamba sala ba date no so ba le 13 ba le 12 et ki non normal il y a commission ya Satan de Satan mburiaka mokili yo à 80%. Banda kala banda ka damu na Eva Satan banda ko mener mokili yo 80% ya mbuyema ti lelo. Donc biso bampate na ye pona ngana ke bise ke ve wana biso beto za bana nzambe. Nga pena nda catholique pena pepele au saranate. Donc biso to za bampate ya nzambe to yebi yango ke Satan mbuyaka mokili yo pendant 80% à peu près. Mais to combattre par rapport pour biso zo bana nzambe yango to combattre mais suka na mokili ya biso te to bakaki to ba passager to koleka nzamba sala ki yango pona biso nyonso mais Satan koma ko mbouye mais to koleka biso tout mais akende na ba délire te ba fali wana zo tanga ba wera ba jibe ba kofi ba ngo tout wana baza ba musicien profane ba musicien religieux te alanda ba matu Samuel soki kuna ba musuku voilà amuli kuna ba musuku ba bimisa ba mita kala na ba TV analyse ko sala yangwana yazo ya kote na biso ndeni ako sambwa sans pitié nga kutu dona kuyela obika te ba musuku ba yaka na ba misem ki ko finga ne Jésus de Nyon to kipete po to ko pese gaz mais yé pena to tala e pena to tala e makambo so to na parquet ne se o menga na mona ya clair na parquet na yo mo jijo ebite ke to mona na TV ba kangi ya skoke batu. OK. Donc c'est clair. Donc na ko cité na vérité ve na biso ve na so musakata. Te bi ko zo bundela petino ya konda.
boza mboka moko mai ndombe mais excusez biso sala makambo na bino so bakabelaki mbongo soki osambelelaki ye ça n'engage que vous te abi bakabelaki eloko te na alia 10 francs ya fali te alobi yango mpena na écrase ayi ouvert na ngambu na biso tobeta musique profane bobenga yango musique ya bandoki ya bakisi tika biso kene na bible biso yaka kaka na pisom tokipaka pisom kuna liki toyaka te na bajan s'il vous plaît atika biso kimia pasteur Denis Lesi totangi pena kombo tika biso kimia Jésus de nyonso sa boulot mais to pouvez ko nzambe te poser escroc to pouvez ko nzambe te yo kabila laki yo na kabila ozo ya kabila longwa ko mo changer sous makambo ozo mo poya pa Félix Soni te azo ka Soni poya pa Fachi asa ye déjà non mais assez déjà oui azo ba pe ba propos moi bien pour la Fachi oh non azo tenir ba propos moi bien pour la Fachi azo lo ba bien pour la Fachi donc on dirait aza na un problème pe na mutu te hein respect na président Fachi ke baba escroc ba pasteur ndenge kabila président Kabila azalaki na bango bakosi mingi bale mbongo suka nango président Kabila alongwe pouvoir et yepe atika biso kimia atika Fachi kimia na ba ambition na ye aya na makambo ba escroquerie te point na yo tsaka ba ko saka batu aso na Fachi tan Fachi ko benga ba solo la aleya ko moni te na ko solo musala pa Fachi bokabele amer bokabele lupango bokeba ba ministre balongwa ba luka musala bokeba aye déjà bando luka coin akota s'il vous plaît venez na biso tika ba musique na biso kimia poto bona biso to ko attaquer na ba sens tout to yo boire le pétrole na église to boire le bidon mais la fille ya carburant église eziki voilà pour ba fana ba Jésus de Nyon sona baza mordant balingaka makambo wana te donc bakoya ko boire le carburant église epeli yo na bandimi bosuka mais andimi te broza tamo ba 3 4 ba comment oya pour bandimi pena ba kima église na société de peine alimenter les kiango hein pas maître Serge kuna de pas passer Serge kuna biso donc plein à craquer ce qu'on nous semble na venanga fait paix à son âme venanga Dadi di Kambala na venanga Gilles Kibens tout semble la kuna ouais Kelingole la motema Patrick Camis c'est grand H depuis Montréal un couple très bien engagé baza vraiment sociable donc bango n'habité vraiment nzambe mutape singa vraiment bino hein bato ba cash quoi faut zaza na bango hein ba solo la kakitoko na biso de golo lingata baleki venanga fek baleki venanga Dede Armani te baleki keba mama keba na ngata parce qu'on a la confiance à batwana momine kuna yebi nzele ne kuna yebi ete mais na fande ka le 25 décembre on a poli déjà dans la salle d'ama bana d'ama na sili na fandi secret na taka mamoko hôtel de Gaulle mer ningo to boka ngala be mission leli mabele ko 500 mais on dit que bango ko batinda ba 500 te bango ko batinda o mona pela 1000 pela boen on mer ta sala ke lo 500 siko vie moko déjà solo là déjà likolo ay sanga libanga na se vie yo mo buleka petuna futela ka pale petuna liaka na vanda boy on dit na debitambula ran émission ayaka to sa émission ba mela kuna mort ngolo baka bo sikiro ngolo baka bo bien jour on a bon na kanga bina tonne na studio na tonne na poche donc makambo merci beaucoup na venanga Dede Armani Switzerland donc Freddy Maïle Suisse Igimbo Nzoko immeuble Suisse car toujours na keka na Suisse Freddy Maïle Switzerland. Ok, mais Kelingole la motema Patrick Camis c'est grand H ba na restaurant ba nene na Montréal wana ezaka ko baksa ba relation ba sola pe kitoko kala mingi te donc baza pe important voilà donc ba mbote na bino sika bozali jo bo invité na roya restaurant na bino ngamoko sans vent bobenga na yepena na dame na après na ipsi bino ngai de Gaulle bani tout ça yo linga no pe whisky ba pe so pe moi whisky no kenango to langwa kuna. Merci beaucoup. En tout cas, nous allons petit à petit chiter. Tozo qui est vraiment rechiter. Mais les Kambango pe elo gozo kamu sabato. Babi mais et suit bino ma propos de ni laisser à tenir ou bien bon parce que que faire rigolo zana Jésus de Nias déjà. Tobi ka sale belé de gens la musique na biso ya Congo. Donc il y a plus rien à prouver quoi. Donc à sala de G belé mais pourquoi beaucoup ko s'intéresser na ba propos ya Denis Lesi et non bobo que ça na bino pe yango parce qu'on dirait choqué bino vraiment. Non, loko tuningango senga ka foi bimat. O tuningango so tuningango te ngeza mwa bien mais loko tuningango. Te me fona tuna po ezo swa bino na mitema. Suibi sote. Yende asambouye. Pour aluka personnalité na ekita lwa la gomme. Wagin ma valeur à chaussure, mo komi la gomme. La gomme comme pasteur warrior.
Ah. Comme pasteur Ndimi, Abiba obenge pasteur warrior, on a Ndimi na comme pasteur warrior. Oh, mais nga na ebike ozaki na valeur à chaussure, mo comme na valeur ya la gomme et katano ba sokoli de na douche mbale belé 2 ans. La gomme ba sokoli 2 ans na ni ba bambi on a fil de fer na singate. Donc comme na valeur wana. Donc pasteur désolé, biso to kotara to raisonnera yo te. Ozana na posa makambo, ozana posa en plaire. Église c'est koya et ozoluke zonga mais désolé, tika pena musique kimia. To beta musique biso na biso to bundane to bundana. Do yo roya ko tia biso na makambo to bando diriger biso bando kota ngai na salle analyse aux escrocs dans premièrement aux escrocs Congo mon baby aux escrocs. Donc désolé biso bena to zana Patrick Libanais excuse na peut-être so sambela kuna. Bera de prince des amunda les maîtres de votre maître na peut-être so sambela kuna. Donc vient nga to chamvumbi les boursiers. Vraiment mille excuses bino lingate na attaquer côté wana mais na lobby kana attaquer John. Voilà bongo à propos tenaki pona Werason to bi ke bino nyoso bozaba na Werason déjà et sali bienté ko sili sa moto nano akufite azana no envie Werason to bi ke asala ebele abeta ba stade atondi sa beta ba double zénith to bi ka sa mambo ebele mais pona oloba ke Wera asili ba propos na pe on dirait zo déranger pe surtout ba fan ya Werason et puis bino bana o bozara pe pembeni ya Wera si yé aza est-ce que yé asa te na zénith. Mais pas tondi ça abi tondi ça ba stade atondi ça ba stade abi tondi ça ba stade abi donc kutu nde zana donc kota stade kutu bo poussa na tepo ata lelo soranga lelo le ba oyate lelo ba oyate lelo ba oyate lelo ba oyate lelo ba oyate 20 makala wana to ba yebaki ta escroc lelo ba oyate lelo ba tutu ba yebi donc mutu to zo ya na bi gazo pa escroc frapper on est sur vérité to ba frapper sans saut vous comprenez pour frapper basala ka dollar webi ke na dollar so salon bakangi yo so OK so ko ela ce que ya sans so ba une église ba lia mesko e bima na poisa donc muta ko ya za tataka na nzondo tifi na ba cameraman na ba travailler basala na nzondo abi pe tindi pe ba warrior ba ke ko sabona ba za plus de 5 millions ba s'abonner ba soki banani ba wangila ba wangila ba wangila te ah na bi ba nani mo ba fan mo ba za ndo ya wangila petit na mo mbaba wera wangila petit moi mbalo webo lo tembo pa wera komoni wangila donc voilà allons-y comprendre hein désolé biso to na ba gaulois ba ya retomber église ngape na pesi mais to ba propos tenir wana eza grave parce que auta wera pa lobi likambo banzoi wana on dira tomboka e mabena likambo banzoi abike mabeso ke comme les abino Zénith de Paris. Il y a eu Sila, à mon Zénith et Coton. Cinquième fois, oui. Cinquième fois, le roi de la forêt de Beta, Zénith de Paris. Jésus de Nyon a accueilli Toyoka Sango. Nous avons dit Toyoka Sango. Batu Tobeta, les 12, les 13, na Côte d'Ivoire. Bakoyoka Sango. Babi qui est Jésus de Nyon, Tobeta, la Kinia, Tobato Gania Bango. Si on a libanda mboka, baoza combat cage. Barozo musique barozo makinu toza na spectacle musique yango to sala kuna bino pe boza na Zénith hein non biso Zénith na mte to pe date te toza na salle boza na wera pe on dirait zo invité fait rigola bah oui hein bon na ebité wana pe na ebi na mte pour na olanda bata maison mais na ba sankara na balobeli yango te na balobeli yango te Jésus de Nyon sa ke makamunae donc non ça ka lobela ki ah ça a confirmé qu'il c'est une bonne chose Jésus de Nuance Motoyambo a raisonné à imbana ba mastanae na dynastie ba masana a revivre les sous sentiment ya wenge musique à maison mère ceux qui les roi de la forêt pas ko inviter pour les na ya kala donc ils a bien ça la bien mais biso tozaka un objectif dynastie nga Mati de Gaulle de ma part ba ressentir qui est Mati de Gaulle ndina roya na banzela. Mais ndenga oyemba na bande kone akala wana eza ba fit te hein po bino die botelemela likambo ba fit ba featuring déjà zalaka nango mais comme clé te tobeta ki sort nango ke ezalaka asala ataba pasi nakobunda ataminyo eza featuring mama ekelebe featuring asala bana ba singila mambo eza ba featuring mais ala clé te comme ke yo sa ya batu misusu so ba beti featuring de ba beta ndule te so ba beti featuring tende ba beti tete yango nde Jésus de Nyon sabo ya mais featuring eza mabete ba papa wimba ba salango ba tout presque ba sala ba featuring eza mabete voilà merci eza mabete mais de Gaulle na dynastie ozana nzembo yo pondie na jet set ngo ba mo kundo pe makasi hein te ngala kunda matin ngala zala à la page tout le temps
na tiaki nzembo te par rapport na zaki na maison mère tant ba opia baninga chanson na zaki te ndete na zongi na zoimba featuring nzembo ya Jésus de Nuance mais chanté par Maté Audrey donc makam la battante donc mamna osala to na oimba nzembo mo Jésus de Nuance na kata dynastie nga na oimba belé Jésus de Nuance oimba moke mes chansons na et naza na ba solo vocal mbula ndeta to kena disque goya soki ba opesa nga chanson mais na yebi ke go raté te na ozwa pour puisque na ba opesa molo ya tene ba pebino ba cha boyembi ba cha leki ka bongo leader a koti mutute wana lingi bino te abwaki bino na muna zamba ba lion balia bino po mboko sa succès za ma sécurité leader fa cha apport a tsala coup de pouce ayembi na chanson na yo apesio force yo po keyi oyembi pe c'est bon ba yo ki yo ke yo yemba yo moko biso Jésus de Nuance cha bozo 4-4 turo tozwa mabuma base tozwi fils à Metiola tozwi Yamado tozwi na Charlie Solo na banzembo Jésus de Nuance ebimi esangani na dynastie to bimi siango après on ekoya de Gaulle soki nani susu ponga dana ozala naza doyen turo pena na ozwa tant to kende na baninga na susu ba Jésus de Nuance ateli suba voana ba chana biso tozo kende ka bongo ozo comprendre wana nzembo ko zwango oloku muzwa 3000 na cha ba peso ta moi 15000 20000 et ça le bien on sombita mabele na mpasa et ça lota bien mais que zu nzembo yembi yango yomoko ba peso 3000 pas moto pas mécène ma trop hein. Voilà, merci beaucoup. Mais De Gaulle, nalba il solo na solo kana yo. Poyo oloba na yo ko sarati. Ritnze la zap. Ritnze la na parlé, biso tout on a parlé. Azara na jet set. Ouais, azara na jet set. Asiri ki déjà. Bon ba rimer ndene bimi ya longwe. Oh, ngana yebi yango te. Ritnze lo siliki. Ngana yebi te. Oh. Ozo tourner la boye. Ozo tolo ba vérité, Biso petite sœur na biso a sala marque. Tout le monde a chanteuse ba belé na mboka. Mérite Nzele, première dame de l'animation. A boire à danger makolologa Nadia Bitambula. Boire à danger Nzele. Petite sœur na biso mais deux génériques ndé a ti apporter mais na disque marambo zali. Na ebité et puis azam moko to voyagera naï. Ndé to ke Côte d'Ivoire boy. Rit Nzele azalaka nakati mais na ebité mais okoyoka eloko euti kobima awa tomoni abwaki te mais azalaki mpe na cri na ye on dirait cri na ye motu mosusu abwaki yango tosola na vérité babwaki cri ya Rit Nzele te abwaki te po nani yango morale baby ye nani yango morale baby ye alongwa akende alongwa wana bakeri Rit Nzele na mususu klimo azobwaka na osepela nango eza mungala salaka kindumba te asepelisaka nzoto nioloka mama na cri donc Rit Nzele concentre-toi boulot et musa na biso eza mystique to kwa associer ngona bandinga te to kwa associer ngona ba famille te po to zana ba inconvénient mo to kutana nango donc eza choquant okokango te tona ba kanai tona mambo ebele na musique donc faut supporter ngo yo moko so biso massa no ko supporter te ya so ngana lo ngwana nga ndezo ba mwazo biso mutu donc ku fana mamu na yo ke o yebisaka batu makamu na yo ya musala c'est pas bien donc na yebite na yo ki on pa na yo muta di boso na yo ki on pa na yo mais ngana yebi ke to na parler semaine prochaine to zongi la boulot tant na ko mosoki na moniete na ko comprendre temps sur moi genre mais pour le moment, on a déjà en famille, on a déjà tout travail. On va tout préparer des concerts semaine prochaine. Et donc, on a jet set, Moutalongo, confirmé, oui ou non? Moutalongo, Zate, biso tout aux alliés. Ok, merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Tolinga vraiment, Mati de Gaulle a bête la biso et l'oromo et ça biso plaisir. Tara ba voir des gens d'Akenda na biso. Toyebi ke bana poto bana partout ba ta l'émission ba yebi toyebi Mati de Gaulle ndenga kenda na biso donc ba voir na ba mo ba chant na ba vocal na bersara biso quoi. Bête biso mo vocal mo pené ça biso bien makasi ba découvrir po. On dirait pas ba finga ko pené ignorance ba te ko maman na chanter ba kansa parler. Ngana loba trotin ngana embaka na salaba eloko nini batio na motema polelo koma boyenga ne quitte jamais celui que tu aimes pour celui qui te plaît mon amour motema nanga ezo reprocher ngana nuna sepelite gi bokopolo ya Denise koti sangatina destination ya elengi na yoka bien héritier mokubara
soki nazalaki ata courage mbele nazuwa Claude Wonga ozala wanga wa motema ye présence na ye zaleli na yo ekamwisa ngai basekaka moto te na mokili Merlin le prince aloba tala ndenge nakoma kolela Gachel Kisoka gile omeonga de itotoko tonto lukwikila Freddy Ndongala, Irlandais, Planchard et tous en Amérique, Guilhem Avakala, Charlie Mbocharana, Pregana Matima, Amelia Luzolo, Menana Sika. Sika, siko fitur na nota mambweleka. Siko fitur na zoyana. Mama Sidoni abotangai apesa kanga nkombo Matima. Bolingo echanja ngai komisanga malela jino sele Hollande noir bolingo na kofingo mabe olembisi alita chamala oni esukisa makambo bageri ya bolingo ezalaka te yango l'amour ezanga balimiti ya torture na mitema ya bato Dadu Mengi Gabidubile Sandra Antonio Hoyebao. C'est toi mon oreiller qui me soutient dans les jours de mes sentiments. Zungu Blanco Monument, Yvon Foucault. Un vrai couple, c'est comme Tom et Jerry, Christian Bompate. On se taquine, on se bat dans Clément Sikila. Dédé Armani Suisse. Au final, on ne peut pas vivre l'un sans l'autre. Papi Sapo, chef de ville. Papa Nevane, Naelton. Lasconi Mbunzae. Kozanga mbongo ekimisaka nzela ya moto nyongo umeli mpo peut-être akoki kosambwisa yo na logique iyo nde bongaki kodevoir nga bolingo no na bozoba ya bolingo iyo nde wemilie nga Ladi Galvanda ya diva to Chamvumbi le boursier soki na yo kaka Blanchard et tout ça pekisa kingai mokolo na lala kalibanda na kufela bakares na batinela molili awape bakuzu moins cher ba flate tula gagaba bizu ya Gabi Mbuta mwana muzombo na Diblin Arnaud Mwanga Dadi Mavungu Vungule Ambroso Japon de Luxembourg Shawele Koufle Turquie na ba maya neo. Voilà, merci na bi ke la banda pour beti maboko mais okoyoka eloko pour na to sisa ça la kata dynastie? Non, okoyoka eloko zaika okoyoka eloko. Mais tozo banga nzambe okoyoka eloko ebeti te dynastie pour mona boenzadi angai. Non, makambu wana oyoka regarde moi tiko eloko za na disque za regarde moi. Eloko de to senga de panzambe asala. Oyoka regarde moi. Dans la chanson promotionnelle hein. Ouais, azaki annonce ya ayebi sabino ke na dina harmonie makambu ezali. OK. Regarde-moi. Donc, nzembo babimisi ba disque urbain, babimisi makambu. Est-ce que nzembo lwa dynastie regarde-moi ezati. Na yoki nanga ba mama na ba soki nini ba tout faire maman ngwa ku soki nini. Mais na yoki tout faire maman ngwa ku ndema. Yoki ba chamo ba yembi. Mais sikoyo na yoki nanga nzembo lokola regarde-moi te. Ah justement te na ngai pe na koma mi ange mi démon. Oyoki yango Noka désolé. Noka désolé noki ba ambulance ba bwaki na yoki. Mais bongo kuno nde ambure me koti brigade of fâché ba yibi ba cri na ebani ya 2016. Brigade animateur mulai wana mambo bele fort. Animateur so mo animateur ko mulai makasi do a kota de ambruima. Po na to kota la ba polémique wana. Polémique te voilà nga tunika. Mais noki mi ange mi démon qui toko trop. Ba fan bazo apprécier bazo ka pour héritier watana bese ada frère nanga il y a famille donc là sur les Jésus l'union c'est grâce héritier watanabe pongo pontia qui donc na yeba Jésus l'union c'est grâce na donc bambote belé bana tout comment la bambote na otuno na ba le 18 wana parce que bino pe boboiraki est-ce que bateau yo ka isinja boiraki est-ce que comment acoustique à ouera pe boiraki acoustique bien après à boiraki pas acoustique Toyoki Cindy à Boakaki Université au Kakangopé. Bango na musique à Congo ça va, ne ba beti na bango ça va. Na des sons pas Boakaki. Oui, ndeko na miel des sons qui toro trop. Na ke bango tourner ba beti na bango vraiment ba bunda ka sous na promotion pour c'est bon hein. C'est bon déjà ba. Tokos DP au Kaki. Musique à Congo na ka bango nyonso. Oyoki tokos nde.
te naza na commentaire opesa kuna te me nayoka ye bango ka oh ngana na gu gu neti ndenge nini nayoka gu kuna banini neti gu ndeni nga mizika ba uspe na sepela nango te nayebi nanga ba star ba betaka mizika ba uspe te we mizika ba uspe wana bani ba Michael nga nayoka nanga bango te nga nayoka nanga mingi rumba noka ba vina swa kala no wita na tanga jina batu nayoka noka ba jenga ka ba Redi Amisi ba Stino Mubi ba Serge Mabiala batu na tanga ba Michael te na tanga ba tsoki ba nani te ba na tanga bango te donc nayoka nanga rumba. Voilà, dédicace tout ça. Na ebi la bosanité Freddy Maïle Switzerland na bosanité venanga Ladi Galvanda ya Cherigola Ladi Galvanda ya Diva na bosanité Trésor Boulanka ya Get ya Mele na bosanité Nzungu Blanco Monima Renault Mégane ya Mati de Gaulle na Kisasa kala mingité to longa pe na moi via ba express moi vie pe ya moi mo ciné moto na mo lili to longa na vie wana depuis 2017 na teka benz ti lelo na zongicité donc tout ça l'effort vient na biso na zali donc bambote belé na igi mbonzu nzoko immeuble bambote belé na tonton Lukuki la Mantiale Francis Wesonga Mbeli Sandra Antonio Maman Angèle Stéphanie Mbou Pilcheri sous comme femme d'affaires Déborah Senga Chombo Koufi Balianga Chombo Lobby na taxi vraiment Chombo tindaki baliaka na taxi lobby Dadi Mavungu Vungule grand coach ya nenga osakana te bambote belé sika bozali biso tozo sa boulot donc ba on atangi te vraiment bo excusez nga venanga Gabi Mbuta mwana muzombo na Diblin petit nanga Glody Lumeka Batuazi belé muto esui Pongo Pontiac mon frère na bosete na États-Unis d'Amérique Trésor Ngiangu Ferdinand Mwembo Motopamba donc Los Manoka Masananga Solis ya vient so za nyoka longo atikala na États-Unis akimagite atikala gabi ke récompense nae abeti musique mingi madilu tout ça là amifuti nde yangona FCPC bambote belé sikazali Los Manoka. Voilà, merci beaucoup. Merci à toutes à tous les abonnés de Lenga Congo, merci beaucoup à tous mes admirateurs et admiratrices. Nabi que Kelingolé la motema Patrick Amis grand H depuis Montréal balanda anga balinganga trop Rifram la douce OBM motema Félix Elonga Rodrigue Matadi le Mbinga de Bakongo garçon plaisir les amis de la battante JKK Swag je t'ai sali Odilo Mampouya exemple à suivre Nixon boutique Bilorango Komakit yonde sama babi ko bana lengi merci restez branchés na Lenga Congo derrière la caméra c'était Christian Manza garçon snap de bomo na biso na bilili kitoko boye en tout cas ba o balinganga bo continuer linganga pe no sela mino musala kitoko à la prochaine bye.